bandeko na nga losako ngai ndeko na bino botongo na esusu liboso na bino pato sola toujours makambo ya Congo na biso. Bandeko na ngai soki tozali komona bato ebele bali kobima leo na ba YouTube na ba internet oyo ebele parce que nzambe oyo ya Congo, nzambe ya biso ya fumuki mbango alamuki na moko na biso. Mama, soki na nozu révélation ote papa, yebaka ngo ke ngai moko bandeko na place bazali bayebi, bako misu botika kondima te yende mutabimi devant internet tondima kite. Mais nzambe tango atelemisaka mutu na kati ya famille moko songolo, mutu moko te otika akokwa ngo ke est-ce que mwano ya mabe akoki kobima lelo kwa alobela makambo nzambe. Ngato na ndo na losambo na ngana bandoke na l'église, nazo senga nzambe na bitata nzambe. Na continue l'église nazo mona lokute zali mingi, mais j'aimerais bien te connaître na lingi na yeba yo. Comment na okiko yeba nzamba solo po makambo oyo ngai moko na batu na ali komona kati église tozo sala, ezali au contraire na Bible oyo to ali kotanga. Lelo ezali pasi na motema to ali kobima po na nini parce que to moni bande na biso ali kokufa mingi. Tomoni makila na Congo esopani lokola mai na pompe mai ne balé. Tokoki jamais kolala poto lobaki baza bana na ngai te baza bandeko na ngai te alors nakokipe yango te. C'est faux mama. Biso bino mutu bokenda ke église bato bana kati ya église bino nde il faut bozala toujours au secours ya makambu oyo ezali na kati ya pays mais bino bolali ba pongi spirituel bovani na bakiti na ba bako yo kaka ba verset public ya lokuta. Oh, bo chanja kanabino te. Mama nangai, na peste exercice. Dimanche soko kei, passé à soka te yo Jérémie 17, 28. Zwa Jérémie wana kende na garde midi. Tele mateya. Okoko kangote. Pourquoi okoko kangote? Parce que, ba liesi biso ba biloko ba bébé. Ba pesi biso ba miliki. Oyo bébé ya 2 mois zo mela. Aussi longtemps biso n'esprit. Tant ozo kola na kati église, il faut esprit na makambu nyo surtout ekende ensemble. Mais ceux qui ba telemisi yo ou bien nga ou bien mutu songolo teya loba makambu nzambe okokate pourquoi parce que kati na yo eza akolala. Mais bana bilaka o nyonso na mona te bali ko telema o bali ko loba ndeti ngai ndeko na bino na temi pona loba parce que toza na force o nzamba tina kati na biso ya vérité o ezali ke to la musa bandeko na biso balali. Mama, eza lokola oza na prison. Na prison pour ba libérer yo, ba fungola ka porte boite obimi. Jamais. Na prison tant yo kotaki, mutakata ki makambo kota ezali juge. Jour wa pa obima mutakata ngo pesa ka juge. Et ça fait effectivement la même chose. Biso to lali. Siko nzambe alingala musabiso. To sala nini? Il faut to lamuka. Il faut que la mukapa fungola biso ba porte azo faire comprendre biso que to komi na ta ya révélation. To zali susu na ta oyo te ba komi apocalypse te. Biso to komi na ta ya révélation ta ke ba indo pona to te ya te me to loba yebo solo ezali ya nzambe. Mama na ngai. Passe na motema ya komona to komi même pas encore 500 000 na YouTube otobimi. Il faut to koma biso nyonso tout africain oyo bandi ko loba kaka oyo nzamba zo na motema ko banga pasteur te ko banga muninga na yote yo bosambela église moko ke akokima nga ponga na lobi ke bible za solo mama ngai nazo loba par nanga ata lelo mamo yanga bana nanga baboyinga oh mama yo bike to kim église to boyi yo to lingo sute mama eza problème te ngai na vivaka selon mutute ngai na vivaka selon batute ngai na vivaka selon nzambe donc eloko nzamba tsenga na motema yango ndi na kosala tozali komona pe lelo bana bilaka so bazali na batu oyo bazali kokenda ba église bakoki kozala na kati ya lisanga moko te pona nini parce que makambo oyo batu bali kosala na kati ya mokili oyo ya se ekokani te na mokili ya molimo lelo tozali koteyama mais tozali ko changer te. Tout na ba question. Ndenge nini mboka lokola Congo to lobi paradis ba richesse ndenge na ndenge ba nyama makako zo mona biloko moko merveilleux ba nzete kitoko. Comment pays ekiko koma ke bazo lamba mikate tozo lia ba dendo tozo lia biloko kutu peuple oyazali dine akoki ko lia ngote. Bande konanga na pesa bino sous révélation moko.
biloko tokenda kosomba na battoir bamisuni oyo tomonaka ke soki lelo olambi soki côte de porc olambi mapapute olambi soki ngombe ozomona kolambi danger mama biloko toali kolia tomituna eske eza bien mpo na nzoto na biso eske tomitunaka biloko toliaka na kati ya repas ezali bolingo ya nzambe makila na ye ezosopa na travers nos entrailles ezoboma nyonso ezali microbe oyo toali kolia na kati na mokili oyo mokili ezali périmé soko olie makayabo ezali su goût ya kala te ya 20 ans soko olie loko ezali ya mboka na biso soko olie yango ozomona yango so eza na goût moko te biloko ezopola pratiquement dans une semaine biloko ezopola bongo yo ndeko ozoloba beeglize nzambe eglize wapi nzambe na biso aza kuna te nzambe na biso ezali fo tozonga na origine na biso ezali eke culture na biso tolakisa bana na biso ezali bonzambe na biso tolakisa bana na biso ezali bolingo tolakisa bana na biso ezali kosangana entre famille yango ete tokotika te tozoloba ti place nzambe akokomisa biso tokotika koloba te me na bengi bana bilaka mwana bilaka soki message oyo yoki yango ekelobi nzambe azosola nanga mama kota lata bubu loba parce que plus you tozo loba na monde wana ya mystique wana bango be bazokita plus tokokoma groupe bomoko plus bango bako perdre combien ezali nango politique te combien ezali spirituel bakosaki biso yango moni siko mwana bilaka apesi bino na pause na moment oyo po ete tokoka koyekola lisusu oyo nyonso esprit ya nzambe ezali kosola na biso merci bandeko na ngai